Misolelo, tomoni buzo banyoso tosali. Merci mingi ndekonanga Philippe papa. Merci ndekonanga Prince Mudi. Touti kosala video sikoyo me bangunya ya Congo ba recruter video wana na pererere na biso moko pe kaka. Yango ezaki message autoproclamaki pona koya nango mpolo ya lelo. Nalobi ekoleka boyete parce que bango nde fo balembanga parce que jamais rien que la vérité yango nazali komema. Merci mingi bozwa penda vidéo tant bozozwa yango bino pe bozo regarder yango de façon que bayi bango lisute parce que message kangi bango penda singa na kingo mboka Congo misolelo tomoni buzo banyoso tosali ndeko nanga Peter, merci mingi ba mama nyonso ba mama Daniela ba mama Madova bozonga parce que tout mes a vraiment moi bouquet makasi mais message alelo na loba qu'il faut eleka bokolula yango lobi bilo bokolula Congo yo bokolula yango bokolula Congo mboka makasi mboka ya bien bonyokola yango puisque eloko ya malamu esenga ke nyokwama Congo eza nkoi ekozonga ndeko nanga Pasteur Eli Odimba jambo les vidéos touti kosala donc esabi ndenge esengi tosala mabiso tozali bato kolela te parce que bakoki kokase mutu me bakokase mutu ya mutu te. C'est ça, tozo refaire montrer bango ke eloko tozali kosala ezali pende eloko ya makila eza eloko fondete o bo retraité yango boye bake eza eloko eza la kati na biso. Voilà mbote na ba papa nyonso boyingani awa. Lelo ezali le 4 janvier 2018. Ezali date moko historique na kati ya mboka na biso. Ezali date oyo bakoko na biso basopaka makila na bango pona bolamu ya mboka wana. Bandeko nanga ezali ba date historique ezali ba date ebele na kati ya Congo. Ndenge pe tokotia le 16 février 1992 ezali date historique na kati ya mboka. Ndenge pe toki kotia le 31 décembre 2017 ezali date historique. Date historique pardon. Ndenge pe tokotia le 19 septembre 2016 ezali pe date historique, c'est-à-dire ce total la date historique ezali tellement ébélé. Toye kotala pe soulèvement populaire we salamaki kolongwa na macho ezalaki vita bato ya club vita imana oyo eutaki na ngambo ya Brazza et kokoma pe na Congo ekomi échanger pe histoire ezali pe date historique. Alors sur ça bandeko nanga ba papa ba maman lelo toye tolobela nano mentalité na biso ba congolais tokomi nango wapi. Mentalité ya ba congolais des fois eza mwa mutu passe mingi po toyeba to se identifier biso ba congolais na ba mentalité na biso. Soki totali par rapport ya ba date ba congolais ba kufi mwana nanga wazana merci mingi na pesio mbote ba congolais ba kufi le 4 janvier o bazo kufa mikolo na mikolo. Soki na tali penza malamu eza lokola conscience ya congolais ezokola mukana no penza makasi te. Congolais azokoko miswa vraiment en charge te azoyeba te kaza liboso ya mungunya. Lelo biso bandeko na bino tozokoloba na bakati na ba réseaux sociaux namoni komba oyo ezongi mwa mukesima parce que tozali batu oyo
tosala mobilisation ya makasi ba 2010 2011 2012 2013 tozalaki na mwa façon moko tobanda osalela bémission na biso mais lelo toye koremarke plus ke kombe ezongi na nsima mingi kombe ezongi na nsima oyo mpo na nini peuple congolais bazoko se prendre en charge te mpo na nini peuple congolais azoko kolongwa na somo te mpo na nini peuple congolais azoko kolata kanda te mpo na nini bandeko na nga biyoka bilobaloba eleki biso mingi mentalité ya peuple congolais ezoko kochange te mais boyebaka ngo ke bangunya oyo bakoteli biso na Congo bazali plus déterminé mpo na lelo bazwa mboka wana c'est-à-dire tokomi devant le fait oyo tozali ke ba-rwandais ba-burundais ugandais na batanzanien bagene wana bakoteli biso na Congo baza koboma sans pitié bango bazali kotala intérêt na bango or biso bakongolais toza nao na ignorance wana ya koyeba ke nzambe akosala nzambe azali suka na bango bakozala mais nzambe akosala wana azali nzambe azali kosalela bango azali nzambe azali kopesa bango souffle de vie azali nzambe azali kopesa bango mayele pe sagesse ya koyeba koextermine biso Kongo eza kokoma jenge Kongo ezali kokende bandeko na nga nazopesa bino mbote bato bozo rejoindre biso so bomoni quelque part tovi mwa kokoso bosalaka nga quand même mwa signe Kongo ezali kodisparaître na carte du monde yango na ye kosadresse lelo na bandeko na nga lelo eloko nini oyo ebomi komba oyo bandeko toza na biloko misato ya mine oyo tobemi komba nakobakisa ya mine siko na video nazongeli toza na première position ezali mampinga deuxième position ezali média troisième position ezali ba église de réveil oyo tobengi bapasteur ya binzambe nzambe quatrième position ba musicien si on a s'adresser le peuple congolais concernant mentalité o bino boyoka kango na mama na bino Sonia Mbeli bino ba benga nga Sonia Mbeli e bende ya moto Sonia Mbeli mukongwa nzoko wana zali vraiment incontournable mutu moko ta ko tiko kwesa mutu ya mwasi parce que naza mwasi ampiko nazali mwasi na telemi prophétesse Anne-Vie nazali mwasi na telemi mama Daniela la victorieuse nazali mwasi na telemi Madova moi c'est bien la Belgique nazali moi sur na telemi bokilipe bazali komona ke moi sur azali déterminé bandeko média ebomi peuple congolais na niveau moko ya makasi tokolo balelo ba réseau to bandeli na ba site esika wapi Kabila ami participer à fandi pona ko déstabiliser combat oyo. La plupart de ces sites nyonso tozo komona na ba réseaux sociaux awa ezali ba sites oyo elobaki ke Kabila dégage soki on a dit bien ça ba site patriotique mais ça m'étonnera beaucoup que combat obiso tozali ko bunda lelo licho tozali ko sala na bino elongo lelo licho wana tozali ko mona yango ezali ya kolala. On le peuple va se mobiliser, peuple va tellement. Mais biso tozali ya kozonga na si. Parce que ba site balingi ngai et ngai site na ngai kotaka message boete, nga site bo ezali site moko crédible, ezali site moko ya respect, ezali suko respect wana lelo mboka ke wapi mboka yango bangunya nkogo batindami na kati ya Kongo. Bangunya ya Congo batelemeni na kati ya nkita na biso o balingi te Congo et se libérame. Alors ngana koloba boye bandeko na nga to mi poser ba question ba site oyo ba congolais bazali nango ebele na kati na ba réseaux sociaux ba site oyo ba congolais ebele bazali kosala nango mosala nini. Parce que oya kotisi site na ye alobi ezali site moko patriotique ozali pe libanda ya mboka olobi message wana na kolinga ngo eleka te parce que bakokanga nani site na nga sikobina bosala ki ba site ya business pona kotraumatiser mitu ya bakongolais pona komonisa bakongolais pasi sikobiso tanto bando sala bémission o ba opération toyebi ndako
kaka bandeko na biso ba site ba télémela biso ba émission terre à terre biso tozali ba journaliste te parce que belé bani ba considérer nga tant que journaliste moko ya TV5 journaliste moko ya France 24 ou bien yé ba parents na yé ba tinda kinga to ya tinda kingai na que ça la carte classe ya journaliste pour na ya kusala ngo pona mboka non ce n'est pas ça biso tozali ba journaliste otobimi to ba chroniqueur to chroniqueuse otobimi pona kotala mouvement ya mboka ndenge ezali kokende mboka ezo kokende vraiment malamu te ozomona mboka ezo kokende penda malamu te mboka ezali komarche penda na ndenge esengelami te ozomona alors mboka na biso bakongole bosalaka nga signe soki na omona kokoso ezali soit connexion nakoki kokata mais nakozongela message yango ata lobi ozomona voilà naomona bandeko bazokota il faut bosalaka vraiment signe ke bozolanda nga baya kosala biso mama Filemon Kabedi baya kosala biso ndenge basali biso lisusu te c'est-à-dire bakongole basali basite e basite wana Kabila mikotisi na kati ya basite wana lokola Kabila mifandisi na kati ya diaspora lelo mpona kodestabiliser komba ya RDC Congo diaspora ezalaki dernière force oyo ekoki kobalana na kati ya Congo yango moni biso tosala baopération toyebi ndako tosala baémission mpona kosensibiliser peuple lelo bato ebele bazokokondane opposition bozosala appel moko ya marche pacifique bozosala appel moko bakondane mpe bacardinal bozosala appel moko ya marche pacifique peuple wana bazali koboma bango bandeko na nga para moko te na mokili akoki kotinda mwana ne kekende na magasin okeiba para moko te na mokili akoki kotinda mwana na ye te kekende osala kindumba oyelanga mbongo ok para te ya kaka mwana na boboto qu'est-ce que je vais dire par là vous pensez qu'un grand homme lokola Mosengo parce que vous considérez bato nyonso ba terroriste ba mercenaire lokola bato bazali ko diriger Congo lelo non Mosengo azali mosali na Nzambe azali muto sa mutu munene tango ya 5 manche pacifique peuple congolais ba vivra ki ba koko ba se libéra ki le 4 janvier 1959 la date ya lelo ba monaka ba koko wana ba bundaka ndenge nini parce que ça la histoire etikala soki totali ba révolution ezokoleka na bamboka mosusu baninga wana batelemaka na ndenge nini so révolution yango biloko bolingi na Congo bolingi esalama ndenge nini tout comme président Félix ndenge ye azali wana président Félix akende koyebisa peuple congolais bima na eboka bima na nzungu bima na mbeli non wana eza mosala mama songi ya mbeli wana eza mosala ya mutu yo osali site olingi komisi lix na kati ya basite wala taka fier mais pendant que mboka ezokokende bajeune rwandais bango na bazokodiriger mboka na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba ba kufa ayebisaka biso ke tozotraverser Congo na biso moment moko très difficile asalaka déclaration ngo awa na France na kati na Élysée wana ezalaki dernier voyage na kende na Congo ti akei azongi boya kufi bato bazali chargé ya kosala mobilisation wana ezali yo na nga oyo koyebisa peuple congolais ke ntango tobimaka liboso ya bangunya tobimaka liboso ya binemi na biso mpe il faut préparer tobongama peuple congolais to se prendre en charge comment yo koki kofanda boye bamomi mamado azali mamo atekaka mapa na kwe na bino bakwe isi batortire ye le même jour wana bamoni yo na butu oke nganga ndokemela basanga to changer mentalité quoi bandeko nanga to changer mentalité mboka ezoke malamu te Congo tokomi na jungle esclavagisme esclavagisme ça c'est la jungle tozali ko traverser mutu akoteli yo na ndako na yo na mupanga mutu akoteli yo na ndako na yo na eloko ya instrument ya mabe yo ozali komona kaka ke oazali ndeko na nga mais ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça, mes frères amis, mes frères amis, mes frères sœurs. Congolais faut la mouka. Congolais faut la mouka. Yango ngana eko dénoncer ba site, ya ba collabo. Obo eko freiner tout ma oyo la ba logique la bino
Donc, normalement, objectif est là qui tout mobiliser peuple. Tout le peuple et longo. Tout va combattre le système oyo. Message est là, message moko. Na kati ya site. Ok, biso tout là ba politicien té. Appel à la violence, to société civile, et là qu'on a au sala, peuple va se prendre véritablement en charge. Dans et là qu'on biso tous ali ko sala. Mais ebelo yo ko zwa kazaka na yo olati, olobi non, ngai komba wana ya bote, mais yo zo boya violence, bato ba kote libino na mboko basa na violence. Yo zali politicien té. Yo zali activiste. C'est ça et là qu'on a ko ki koloba. Message na ba ndeko na biso ba pasteur ya réveil. Tokomi wapi? Ah, ba uti kopesa ngape nouvelle mosusu o échappaki biso na église soki ya pasteur soki kakenza soki kinyanza soki nani wana oza na menace ya mort. Si pas boye ko comprendre que mboka ezali ko traverser moment moko très difficile hein. Bosala appel ya nkukute. Bobenga bandimi na bino batelema ba se prendre en charge. Bino moko pe bozali na kimia te pa bino bozali. Ba pasteur moko ba malheureux, ba très très bien filtré ba pasteur. Bota la déclaration ya Mukuna. Véro Bilonda, merci ming maman. Signalez pe bandeko mosusu kuna parce que live photo salaki et beti bango penze chubi bango likonga. Basali ba télécharger yango mais bozala prudent tant que ça la live boye bosala rabasi ndevi ya kolakisa ke tozali na kati ya ligne et bozala vraiment bien beau connecter bato mosusu partout na route. Bon Nzambe bino bolobi l'église est au milieu du village. Où sont-vous au milieu du village maintenant? Toza au milieu du village quand natango mboka ezo kopela moto. Les lois les Rwandais bazali ko diriger Congo. Les lois les Rwandais bazali na mission na bango ya ko déstabiliser peuple congolais. Botala ba makambo ba événement salami na kati na ba marche à les 31 oyo. Botala place au caméra kotaki. Caméra kotaki pour ça la propagande d'ailleurs caméra. Je te dis non. Tu ne passeras jamais caméra. Et on te connaît bien caméra. Aux arabes qui là ya peuple congolais. Kamera Zali na groupe nae que je félicite en passant maman Marie-Paul Kapinga. Nzamba bona maman Marie-Paul. Asa na message moko à l'ancien qu'il a fait passer dans radio UDPS. Atika likoloba boy. Boye bakango Kamera za na groupe nae ya ba AFDL. Kamera Zali na Robert Zali na groupe nae ya ba comment on appelle ba M23. Ba o ba far DC ba tuwana nyoso batondi na kati ya mboka ba Ruberwa ba Kamere ba Justin Bitakwira comment on appelle tous ces gens ba Jeannette ba Zoé ba tuna butu bazana ba groupe na bango ba Gédéon Kyungu wana yeboko Kabila pe azali na ba groupe les pa ba mercenaires mais force ya peuple congolais ezali population ce qui population na ba telemi to se mobiliser tant qu'un seul homme. Bato wana bakokiba beko kambwa na mabele ya Congo. Pasteur Mukuna ke kotala Olive Lembe aza ko sambela pona Olive Lembe maman nzamba pambolo pona mosala kitoko bozali ko sala na mboka. Pasteur oui bazo sala mosala kitoko parce que bazo tangisa makila ya peuple congolais oyo melaka pona ba succès na yo. Comment peuple congolais faut toko mabanya maboye na mabele na biso. Vous devez comprendre que Congo est allé traverser un moment très difficile. Vous allez comprendre que Congo est allé kende na jenge kutu Congo est allé disparaître la carte du monde. Église est allée pas bateau ba kende rozwa ka refuge. Ce que tout me koti ba tuna kati ya mboka. Même mutu akimi guerre akenda ka refuge na kati église soit akimi na hôpital. Mais pour tel niveau les loto komi na kati ya Congo na mentalité oya biso et tout me koti biso ti na kati le tonga boko yo Mukuna po ba kota ba finir na bandimi na oyo nyonso eloko ni nezangi mona mobali wana. Kabila za na somo ya peuple congolais te Kabila tango zo bomba peuple congolais atiki kotika ordre akimi ya Afrique du Sud akimi soka kembo ka mbona mboka na bango Tanzanie
Matikali bino ordre na mais ça bossa sabango. Je vais vous dire une chose. Les peuples américains que vous voyez, puisque moi je vis aux États-Unis, les peuples américains, le peuple américain est bien armé. Mais les jeunes congolais, attendez la vidéo, attendez total ce qui même dit son peuple, tout leader, appelle à la violence et répondra à peine à la violence. Il va se prendre en charge. Donc maman Mado a koufi, moi na ya maman Mado va moi na ya koufi, yo congolais na pourquoi, olobi bato na ba koufi ezaki mukolo na bango, eloba na ngonde ko na attaquant de pointe. OK, ina opemba la moko, OK na nganda pe omeli parce que mukolo ba congolais ba koufi bokende ki na banganda bokembe la masanga. Ça c'est quelle mentalité, c'est quel pays? C'est-à-dire ba pasteur ba mendiant ba musicien tina te mutu moko mutu azali mutu moko inconnu na mokili aya déstabiliser mboka mobimba y compris na ba nini complicité ya soi-disant ba politiciens congolaises. Si on bato nyonso bakufi lelo le 31 oyo bakena bango perte. Bato bakufa ki le 19 septembre 2016 bakende ki perte. Bato bakufa ki le 30 décembre 2013 bakende ki perte. Les 19 les 20 janvier 2015 bakende kaka perte. To ça na bolingo ko badeko. Mentalité badeko na biso ba congolais. Tango moni makila ya ndeko no estengami na se. Ezoko na kisake yo faut résister. Parce que l'homme est koko mayo. Bila bolingi cardinal alo banabino nini, mama Pauline na pesi omboto. Yo lingi cardinal mosengo tele malo banoni. Alors baloke yo tango zali ko bima, obima na ba char de combat, obima na minduki. Balobi na chaque opération nyo sezo sale manakati ya mboka, kabila mesana ko boma congolais. Kabila mesana ko mona peuple congolais lokola nyama. Kabila ndenga za na kati ya Congo, ayaki net na battoir na ye. De kopuka pompe essence. De kotambola na ba briquet na kati ya maboko na yo. De kotambola na machette, de kotambola na allumette. De kotambola na canif. Tala ba soda mosusu o bazali ko mater peuple congolais. Tala ba soda mosusu ne bazali ko mona sa peuple congolais passi. Osomo na peuple congolais se retrouver devant un soldat. Mais azali ye moko baninga mosusu basi bakini. Mais pourquoi récupérer peu ba jeep wana ba civil peut ba récupérer comment? Ba civil peut ba récupérer boli misamke ba civil ba récupérer peu ba arme peu comment dire ko bête est-ce qu'on bête mundu ke zakali kamoyo civil ko ki ko ekolaté to changer mentalité ba congolais. Mboka ezoko kende biso kaka boye likolo ko zanga koyeba. Mboka ezali ko kende biso boye likolo ya somo. OK? Na lobeli ba pasteur, na lobeli ba musicien congolais. Ezali soni mingi. C'est-à-dire mboka wana mobimba ezali na leader mokote, to ezali na mutu mokote andimi akende martyr pour na peuple wana bazala sauver. Batu oyo baza konyokola tala makambo lokola Chimbala azali kosala na kati ya Congo. Siège à IDPS wana lelo IDPS azo ko bunda ye moko mais lobi toya ko bona ke batu mosusu baye ko bima o biso tozali na kati na IDPS to bundaki na IDPS parce que bango bazelaka IDPS soka bundeli bango bayo kabila bango ba partage ya ba poste bande ko langa mate bande ko langa kinga sani bumbu selembao makala Masina Monganyema Boni boyko congolais. Mentalité nini otoza nango na kati ya mboka. Ba musicien na bazo maté bino bazali ba monsieur bokoko pendre. Ba wera wana ba betaka ba concert en plein air. Bokoko bona ke wera zo ko sakana na peuple congolais, zo ko teka milimo ya peuple congolais. Boteka wera. Bokata mutuna Bana wera batambola na Congo. Bana Chimbala batambola na Congo. Bana olenga ko ibasa na kati ya Congo na bazo kende kwenda vutuka. Tokobanga kati wapi mandiko nanga
tokobanga ti wapi Congo ezoko disparaître kaka boye bolinga cardinal asali mobilisation esalami oyo ntango biso tobimaka na baopération toyebi ndako bino bato ya site bino kabila moto akopesa bino mbongo bapaster na bato ya basite oyo bodestabilize komba oyo boétouffe média oyo mpona peuple congolais baleka te ndeko na nga tonto kalanga direct ya Kinshasa bolani boye ndenge nini c'est-à-dire mboka mobimba eza kokende nango lokola bamuto moko boye mboka mobimba ezali kokende nango lokola banyama moko boye tozali na sens moko ya responsabilité te ke peuple congolais a se prendre en charge non babeko mentalité tolamuka nano l'esprit parce que rwandais azali apanzani partout na mokili Rwandais azali déterminé que ye fazwa Congo fa kamba Congo. Toza lelo etumana ba jeune Rwandais. Etienne Tshisekedi on va déclarer hein combat etikali ya ba jeune. Mais maintenant quels sont ces jeunes là? Ba jeune wana bazali wapi? Ba jeune wana ezali ba jeune obozola ndachibala. Ba jeune obozali ozolonda Vital Kamerhe. Basengi marche ezali pona mboka totelema na drapeau ya mboka mais kokama botala mais message eza simple bakongolais ezanga mama na bino na koloba te ezanga yi mwasi ampiko na kotelema na koloba te prophétesse Ambi kamera ye na batu na ye na clan na ye groupe na ye ya basoda akoti na bango na messe bameki kokosa bino kosala jet ya gaz lacrymogène botala epai kamera akotaki ata mutu moko ya mutu moko akweyaki kite aza na kati marche elongwe na ndenge demande ya kati ya marche ekomi oh Kamerhe c'est quoi ça congolais les américains ntango basalaka makambo ya mboka babimaka na drapeau ya mboka na bango babimaka na drapeau ya mboka na bango mais makambo ya Congo o catholique abengi esengaki mwana somi nyonso ya mboka akita na drapeau ya RDC Congo kokamwa mentalité ya biso ba jeune congolais ba jeune bazali tozo ko promettre futur ya Congo ya lobby Congo ekotongama na ba jeune o wapi Sonia Mbeli Congo ekotongama na ba jeune o wapi otala na kati ya marche na kati ya église bato mosusu babimi na batricot debout congolais syndicat dokolo soki dokolo est-ce que toyelaki makambo wana to toyelaki Congo toyelaki propagande ezalaki élection to toyelaki po tosauve na mama Congo mais je pense que congolais oza susu na sens ya kibomoto te nulle part na monde nga na mboko ndenge na fandi bandeko na nga natikala oyeba gouverneur ya mboka tofandi na ye te benga américain tuna ye gouverneur ya mboka oyo nga ofandi ya eta oyo tofandi kombone nani akoyebi so adonte non asintéressaka na ye te parce que peuple bazovivre bien azosintéresse te aza mpe na posa ayeba te mais tuna André Kibuta même na mwana abotami lelo butu nyonso ayebika André Kibuta siko mboka oyo biso tokendaka tobimelaka no libanda soki même ata cardinal alobaki te bobima marche pacifique UDPS to ba parti politique ebengi bino bobima marche pacifique yo congolais ntango ozobima libanda oza na conscience te ke mboko eza ya kokufa bandeko na ngai il n'y a pas longtemps inondation euti kosalema ya makasi na kati ya RDC Congo ya makasi na niveau moko ya kosakana te mai balabala mobimba Rosaline Mbombo le peuple d'abord mai na balabala mobimba Congo mobimba mai est-ce que donc on koko pesa congolais conscience te ya kotelema ke tango basali biso appel tokende kotelema mpona marche fin mandat ya Kabila ekoki kosala conscience te ntango naobima nga mpe fona bima na liboka na mutu na nga na nzeta liboka Kabila banzi koboma bacongolais lelo este ya Congo wana ekoma déstabiliser Kassai n'en parlons même pas. Kamwana Sampo, Bakufi, Baza, Bere, tous les deux Kassai.
le massacre à Boudia Congo. Congolais, quand tu connais la moussayoté, Congolais, tika ki malandangulu, tika ki mandian. Congolais, tika ki mandian. Kakabino e Katumbia za Nambongwe, Katumbia za Boye, Katumbia. Yolo Katumbia za wapi? Infiltré mounene arabe, moi mobali arabe. Ce qui est là, vous avez accusé papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Nazo quand on a des réseaux sociaux, on a l'andek émission beaucoup où tu peux sanga kanda. Nazo quand on a des réseaux sociaux, bah toi font la boulot na bango. Si nous souffrons aujourd'hui, c'est la grâce à famille Tshisekedi. Bah bomisi bah congolais mingi, bah ça dit. Mais congolais bah pourquoi tromper biso de sous-souté. Tout ça c'est pas dans mikete. Tshisekedi a bomisi bah congolais nani. Bah de konanga bah diaspora, les vrais congolais, tous s'identifier. Rwanda kota trop na kati ya Congo, Mupaya kota to, Mali alo bakalingala bien, Ivoirien alo bakalingala bien, Yoruba Nigérien alo bakalingala bien. Rwanda mikoti sana 4 langues nyonso ya Congo, 4 langues nationales. Mission na bango ezali pona ko déstabiliser RDC Congo. Mission na bango ezali pona ko finir biso ba jeune, bango ba remplacer biso. Yango mentalité ezo benga ba Congolais. Tola muka, tozo koma wapi Congolais. Tango Katumbi abimi, Kamitatu abimi, agangi Kabila dégage. Oya lobi Kabila dégage. Kyuma démarrer Kabila dégage. Mais non, tu sais que doit Mulumba sala nini. Bilo nyonso bozali pour départ ya Kabila. Sac papa Tshisekedi atika kibiso directement. Kebo kambana bo kende na combat o na grand frère na bino Félix Tshisekedi. Batuana kaka banaba bimisatso Tshisekedi delo azat tribaliste azat tribal azu pouvoir apesi na mwana na ye parce que batu nyonso batikali bazana batu banyokwami batu basali boye ezaki déjà ba déclaration avant ya kufa papa sala ki kinyungula sali ne mosala de kitoko congolais papa sali mosala na ye we monani na misu lokola bilo nyonso bozali pour Kabila dégage. Venez ensemble avec moi. Ngape Tshisekedi nazali pour Kabila dégage. Toya to sangana Jeval et Jeval est boti rassemblement. Tout d'abord rassemblement c'est quoi? Na makanisio ngana komi koti sa mukena makanisia pauvre muwei papa Etienne Tshisekedi. Rassemblement ezali force. Ya ba terre politique ya mboka. C'est-à-dire na kati ya rassemblement tozali na ba homme d'affaires. Na kati ya rassemblement tozali pe na batu o bazali na force armée. Na kati ya rassemblement tozali na batu oyo bazali na makambo ebele. Milliardaire Otto Bengi, anti-milliardaire Katumbi. Asali nini banda kota na kati ya rassemblement. Lelo nazo mona ba déclaration par-ci par-là arabe. Arabe wa yebi papa ta yebi mama te. Bato bazo ya kamba ba congolais lelo. Moïse Katumbi arabe traître collabo infiltré. Voilà les mentalités ya ba congolais. Katumbi azali na mbongo, ben communication la katanga ezate, les peuples ne sont pas mobilisés. What message à Katumbi le 31 décembre pour Kabila Kini. Mais ngana lobaka makambo esina loba yango. Ngana zongeni émission na ngana salela parce que biso toza ba chroniqueur na ba chroniqueuse, et bo sepeli ko bengela biso to lingi yango. Na bima pona mboka, na bima pona mutute ka ebisanga na bima. Tanga na ebisanga bino ke Katumbi azolite na mutu ya Félix Tshisekedi, a finir Félix Tshisekedi. Bon mona kango maseki. J'étais accusé même, j'étais même attaqué par Mandeko na biso mosusu bazali ba Tshisekediste. Bozonga na barchi ba vidéo nanga, makamnyo songa na lobo ezo salema lelo e pa Katumbi, c'est salema. Batu nyonso bazo finga Félix Tshisekedi na ba réseaux sociaux ezali batu ya Katumbi, la plupart baza batu ya Katumbi na batu ya Kamere. Yo buto benga ke chilo boke dans la chambre le kusani. États-Unis zamboka satellite. États-Unis zamboka munene. Tango nyonso ka sa ke quartier na Congola fanda raté mais Congola zali amona rapé makambo ezali koleka. Bobo sakana nanai. Félix Tshisekedi aye awa na année passée aux États-Unis. Katumbi a utilisé spécialiste na yo empoisonné ni Francis Kalombo. Ba piéger ka Félix Tshisekedi ba poisonné. Tant to lo ba ka ngai mama so ngambeli na sala ka mosala ya mboka. Bila ba sango na sala ka maseki. Katumbi mission na yeti ba koti
ndenge ba finir papa Tshisekedi mission na ezaki kwa finir Félix Tshisekedi si l'autre Félix Tshisekedi aza en danger yo mutoko tele moko finga Félix Tshisekedi risque Félix Tshisekedi auti ko risquer na parquet kuna na matete wana yo risquer yango bati bala oyo batuchi oyo bakota na kati ya baluba bandakala bafandi na kati ya Congo ba congolais na ba Valentin Bubaki wana ba Eva bazali ba tous ces rwandais là ba bitakwira bako sakana na nation congolaise mingi mais telle n'est pas une mentalité ya biso ba congolais on est tout se ressaisir to fanda to tala moto ezoko pela wapi mboko ezoko kende boye ndenge nini mboko ezali ko disparaître boye biso ndenge nini mais to fanda ba divergence ezalitina to fanda ba divergence ezalitina ba makamba pamba na kati na ba réseaux sociaux et vous vous amusez. Vous pensez que Rwanda est un mboka na yo kwa sekisao? Rwanda est pour boto la biso mboka. Congolais ozo la nanga vidéo oyo. Ba de konanga étudiant. Ba mama ya Zando. Ba mama ya Gambela. Ba mama 51 partout Congolais pa ya zali na monde mobimba. Ba en Afrique du Sud. Rwanda est pour boto la biso mboka. Ba est pour boto la biso mboka. Congolais la muka na mentalité na yo. Nulle part dans le monde, la carte n'est tonga. Bakoti ko côté là jamais bateau ba côté la carte tonga et tonga ezali refuge. Keto bwa kangunda, yebisa mundele yo kima kindenge ni toko saka mindele na kenda ki refuge na église boy na bando lala. Mundele e bien que église ezali e pa mutu akendo pem saka mutu na ye. Soki empake yo me côté la carte mboka. Bilo ba papa bo fa na carte diaspora. Ce qui n'a pas dit pour attaquer les médias, je regrette beaucoup, plus encore beaucoup. Mais vous savez que na zonga. Vous comprenez que zone sur la émission na yi. Na ko zonga souci maté parce que ngana ko tika place na Kaberete. Ngana ko tika place na Katumbité. Katumbi lobi le rassemblement ça dit la faiblesse. Qui a créé faiblesse pour na kati ya rassemblement Katumbi? Bande ko nyo so kota na ko pesa de N'a créé faiblesse pour la carte de rassemblement. Oh! Donc, vous avez consacré le peuple congolais. Quand tu as consacré le peuple congolais, on a carte de diaspora. Tu as un politicien, tu as un activiste. Tu as un combat. Oh, non, c'est un moyen de m'abeiller. Il y a un bête dans la porte. Il y a un bête dans la massas. Il y a un kabila 5 000 bête dans la massas. Il y a un bête dans la massas pour nous connaître. Quand tu as tellement mauvais dans le niveau de Saranaté. Na ebisa bino batu to bozo komona na utiko lo bango sikoyo batu to bozo komona bazo ko finga Félix Tshisekedi na carte na réseaux sociaux bazali batu ya Katumbi. Vous remarquerez même ma belle siko marche ya ba chrétien oyele ki de lo le 31 o bandi ko na biso ba kufi ya moins 3 ou 4 jours passés et ça problème à Félix Nankamoni. Donc si vous voulez vous engager dans la politique à Congo Félix Tshisekedi a sala na carte ya politique à Congo te il y a continué nouveaux politiciens. Azali peut qu'on meka à se positionner. Nous avons condamné nani. Félix Ndem ta koti saki Katumbi na kati ya Congo. Caméra posa ka bino question. C'est aujourd'hui nga bino boyebi ke nga caméra nazali rwandais. Mais la sali na ba poste clé na kati ya mboka. Tango ka caméra bando sala na kati ya Congo. Biso ba congolais ba papa na biso ba fanda ka wat. Bazalaka place nini pour battre. Merci beaucoup mon grand frère Moigny Mwanza. Mobutu a travaillé plus la déstabilisation ya RDC Congo. Mobutu a saboté la nationalité congolaise. Mobutu peut se maintenir dans le pouvoir avant de s'occuper de la nationalité de la clan nae. Et comment tu as saboté Mboka Oyo. Conséquence il y a politique, il y a Mobutu. Après moi, le Congo sera de lui. Deli Jamot, vous allez vivre. Il y a Deli Jamot, vous allez vivre. Corruption, il y a des musiciens. Oh, vous allez corrompre. Est-ce que vous allez corrompre les musiciens de l'O Congo? Est-ce que les musiciens de l'O de Bakomi Kobenga Bango na Kawele, ceux qui na Kingakat, va corrompre les Bango? Et ça, c'est une stratégie à la Deuxième République.
bazalaki ko étouffer ba musicien ba telemela bango pe ba boma bango ba passer ba telemela ka ba mouvancier wana ba boma pe bango. Bande kolanga l'air est grave. Tout se ressaisir ba congolais, tout changer mentalité. Na sekimi ndeko nanga Bruno Chamala na pesi umbu. Roger Massama na pesi umbu. Ça fait très mal, ça fait honte. Tshisekedi wa Mulumba, famille Tshisekedi, ceux qui congolais les a déstabilisés, et sa famille Tshisekedi. Ceux qui congolais les a déstabilisés, Tshisekedi mutate ki Congo. La biso ba congolais, toi ba ko se identifier. Na lobi yango bien. Biso ba congolais to miye banano bien. On m'a dit ba jeune rwandais oyo ba yeko sakalande na peuple congolais. On m'a dit nga na ko yebisa bino makambo ezali vérité. Makambo ezali vérité na ndenge ko sakalate. Ezana mutu moko te ya Maniema, mutu moko te ya Kivu, Goma. Ba de ko nyoso bo mwana kana Congo wana, ba Maniema, ba Goma, ba Sud Kivu, ba nini. Ba boya Tshisekedi wa Mulumba te. Soko bozali na vidéo o Tshisekedi wa Mulumba sali tourner na ye na kati ya bamboka wana to bakatanga babwakeli libanga bato wana baboyi ye na nzibite tofandaka na bandeko na biso ya est tofandaka na bandeko na biso bashwahili et puis so Tshisekedi azali aimé na kati ya Congo kombo wana Tshisekedi azali mingi na bandeko na biso ya est soko moni mutu moko ya est aye koyebisa bino Tshisekedi abomi Congo Tshisekedi azali tribal baza na tribalisme baluba bo identifier mutu wana malamu médias azali congolais c'est là où nga maman soya ndebi nazali ko condamner médias congolaises au moins ba vidéo mosusu au moins ba message mosusu ça ne va pas la peine même ya kolekisa ngo na net parce que to uti ndenge toza boya biso nde tozo la tabo biso ba congolais normalement fait toza la noir to uti na matanga ba makila ya ba présent na se ba to na to ebi neni ba ko kundela bango te congolais to ebi te ba ko kundela ba to wana te. Comme si on ne kunda bango na ba cercueil moko inconnu, ba destination inconnue. Ba force commune ezai bene na kati ya Congo. Événement uti ko sale ba bengani ba congolais na comment na Congo Brazzaville. Et c'est événement moko ya makas. OK? Et c'est événement moko ya makas. Mais pour moi, un terre à terre, moko boye, Rwandais moko boye, aleki na média ba congolais, aïe, c'est bino ke bino ba congolais, bino ba vous allez ba tribalisme. Tu sais que tu as voulu ba bomi si batou. Si tant que nous sommes, est-ce que nous les Congolais nous sommes tout d'abord les idiots? Tout ça va idiot. Tu sais que dans la licence ni na sommet la arme. Et ça l'idée. Bon, puis ça dit son licence, ton compagnon et sommet la tu sais que arme. Et par contre, tu sais que tu as voulu ba, aleki si peuple congolais, le légaté n'a que revendiquer droit naïe. Si ce n'était pas Tshisekedi, Mobutu allait rester éternellement dans Mboka. Mobutu allait rester éternel dans Mboka wana. Mobutu allait rester empereur, allait n'importe quoi. Tshisekedi a dit non, Mboka est côté boyete. Mboka il faut que ne la boye. Peuple bola muka Mboka est malabouté. Ma belle Tshisekedi a sali wana. So Tshisekedi a tindi maman Sonia Mbeli. Bima tellement on se prendre en charge. Ndatindi atindi yende mutu atindi Sonia Mbeli adui mutu ya bomi congolais bande konanga mibali na ko benga mibali ya Congo mibali baza mitunkoi congolais zali mutunkoi bande kona biso ya est on a fait so totala bango baza ka pe ba kitoko mingi o mana mutu moko boye est lokola kadogo moko boye ami kotisa na kati na bino afandi pona ko créer kaka moi bêtise moko boye lekela batu na réseau oyo est-ce que zali ta o mutu ko pesa message wana mande ko na biso ya basit ngai na ebisaka bino l'émission na nga na ko yamba mutu ko lo ba bêtise te nga na mo nkeza bêtise parce que censure te fait ça na ba émission donc on a ba musicien ma sœur Daniela Sainte à la Victorieuse censure fait ça na ba émission pour le la musique peut censurer ezalaka na bakat na média peut censure fait ça et ça ba message mosu c'est ça na ngo tina te ya kolekisa yango. Tout d'abord, nous avons des journalistes professionnels. Nous avons des chroniqueurs, nous avons des chroniqueuses. Nous avons des médias, nous avons des médias. Je condamne vous, vous avez un site. Nous avons condamné les médias, nous avons condamné les réseaux sociaux, nous avons condamné totalement.
Parce que y a un mutungulu boy te pour passer message au bébé ça va tout moral. Batu ya Kivu ba ina Tshisekedi wa mulu. Mais non, ba Rwandais ba bota misima wana. Na ibisa que les Rwandais, la plupart des Rwandais ba bata maki na combat ya Apareko. La déclaration président Apareko papa Rwanda uchi koloba, ba Rwandais va comprendre que ba ça sur la place à komi bata maté. Mais il faut créer encore d'autres désordres. Oh et comme ma bango li susu na position ni bango ba kufandela. Voilà mon esprit congolais. Tozali infiltré. Tozali entouré na batu mabe. Liwa ezala kati na biso congolais. Na minute ezala muluba moko te po ezali na mwana moko ya STT. Vous imaginez na passion batu ya ST ba moni des années. Ba jeune ya Goma o ba telemi wana. Ba lobi to boy tu na kukatala we Kabila. Wende kwa ku Rwanda. Ba jeune ba boy Kabila ba jeune ya bakasa ba tele ba tele ba finga komba Félix ya Tshisekedi wa mulu ba to ba finga Félix Tshisekedi. To ba finga cardinal Mosemi. Ce n'est pas vrai, identifiez-nous les Congolais. Toi s'identifier. Biso to fani na bamboka ba Nigeria. Na lo bakalanga ba Nigérien. Lelo na ko se déguiser pe na kata ba Nigérien na bimi. Na za mwana mboka wana. Avec langue na koki ko sala nyos na koki ko sala. Mais si ko Nigeria ko yeba nga na ba bilembo na nga. Awoye ba ozali muto mboka na biso te. La simbo ezo la que soit même l'accent. Bato na biso ya ba réseaux sociaux, bato na biso ya ba site. To sala ba émission mosusu te pour na sentiment ya ko sala pour ba sa ba nombre ba view te. Tozali na liwa ezala kati ya mboka. Marie-Paul Kapinga, ma sœur na Belgique, la combattante, na salué une fois encore, même 1000 fois na salué yo. Azaka na banaliser kitoko. Kamera za na groupe na ya ba soda parce que Kabila na minute tozo kende o tozo lo baboy Kabila o diriger sous Congo te. Makambo zo salema na Congo, salama o ezo salema pour le moment, ya moi salama na deuxième république. Mobutu si asilaki basi ba faiblir Mobutu. Mais Ngwanda na ba clan na bango ya bangwanji na ba nini wana ba bando diriger Congo. Clan wana nyonso ba ninga ki papa Mobutu soit disant ba ngwandi so pe ba ba soudanais ba uta pe ba mboka nini wana. Ba ko diriger Congo. Mais tant que nous diriger Congo, balobaki munu ba oya kolekate. Malheur ya Ngwanda tant diriger Congo pendant 6 mois de balobaka. Ngana ko ils a plus que 6 mois. A Sedaki Congo na Museveni, na Paul Kagame, Congo est comme un niveau comme il est là. Si nous sommes déstabilisés aujourd'hui, c'est la deuxième république. Message Mobutu appelle ça que après moi de lige Congo est à de lige, c'est ça la délige que nous passons. Mais faut tout le kato tonga bateau ya arche de Noé et le banango de konanga Gary ambassadeur que j'ai sali en passant mon sali nanzambe véritablement mon sali nanzambe mbote kuna passer Kaninda tout ça le danger ba de konanga la fois passée pour moi na lela ki na réseaux sociaux na lela ki nini pasi na lela ki pasi bon que cause la déstabiliser le niveau boété ni côté à ba musicien, ni côté à ba pasteur, ni côté à ba peuple, ni côté à ba politicien. Ba katumbi ayaki na mission na ye. Ngana soko ba tous les katumbistes. Moi je cherche et je les preuves. On va koyeba sabino que la mikolo koya, boko kangate. Katumbi a déclaré faiblesse ya rassemblement. Mais c'est lui qui a créé ça. Un voleur arabe moko boyo koti na kati ya mboka bato ya sakanada ba. Vous voulez prendre les Congolais tant que banane. On nous impose. Notre frère vient de déclarer ça, Félix Tshisekedi. On nous impose. Demandez-vous pourquoi Niki allait faire na Congo, abenga kaka opposa ya Kamere ndefa kutarada Félix. Vous ne trouvez pas qu'il y a quelque chose caché là derrière? Bozo on a la peau d'animi, bandi konanga. Dans mon chité la vidéo d'anga. Nako mo chité na maloba nanga o ba mesana ko télécharger ba vidéo oyo bo télécharger ani mais boye ba bo comparer o boyibi na onga na zero ba bona so bo kiseneza on a besoin que ngai na zana mutu c'est la tête, c'est ma tête qui fonctionne et ça mutu dès la sala analyse boye na sala kango teke na papier na ye na noté na papier tant sur la ko chaka ka ba référence que kombo boye échappé ngati na sala analyse na mutu na la
boko casser nga me boko casser niveau mutu na ngati Katumbi millionnaire Katumbi botuna no ba mbongo Katumbi ozwa wana Katumbi sala musali abando zwa mosala ni na ba depenantu ya ndima na Congo ya munyatu toka déclaration ya ba kamitatu papa a travaillé ma bête Olivier Kamitatu muyibi voleur ba malheureux ba ma fière moroboy ba mesala ko travailler pour ma déstabilisation à RDC Congo mais cette fois-ci vous ne passerez jamais dans sa face na bino na ici dans sa face na bino bon les katé OK et tout ça là non na moi système ya ko condamner ba média o ezoko ya babatu wana na mona ki tout rwandais o ya Vital Kamerhe ke donc comparer na coopérer dans le département de ya département d'état ya États-Unis comme ça bazo c'est na carte ya rassemblement comme le kola mboa bilobela moko bezanga tina mutu moko boye sans oza kutu mutu moko boye na éviter yo Kamerhe yo na ebiote na éviter na ko définir yo mutu moko boye sans nationalité tu n'as pas même honte ya kubibenga que yo zali homme moko crédible yo zali homme crédible yo ko fonder nationalité na kati ya mboka ya ba tu n'as pas honte yo zali crédibilité no ezala nini yo ozoko wanga na mboka ya bakoko na yo Kamerhe olingo bando vova pam na ba réseaux sociaux yo message yo kopesa na ba congolais yo muyibi assassin yo Kamerhe yo bitakwira yango tselanga na obenga ba congolais la takanda la esprit ya kanda la kati da yo na lo baki vidéo lelo kozala mundai kaka na minute na salela ki vidéo na yango pela kosilisela ngo lelo la takanda congolais Kamerhe alingi komi monisa mingi na katikati ya ba congolais alingi kodondwa azonyeli na ba makelele na initi na kati ya ba réseaux sociaux congolais somba bakanif azali mutu aleli lokumu tango azosalaka ba meeting président chubi ya nano mutonga wana kufi bo bato koboma ba rwandais bozomona babilongi milai wana bato bazanga singa tena bisengima ngana za inapte congolais opération toyebi ndako boyebi ndenge ya kosala ngo te baningo bakufi bakena bango kaka perte boye dans le vide congolais kufi akene kaka mai boye congolais mais bola takanda bande konanga bozala quand même moi batu il faut savoir se prendre en charge il faut savoir kolamuka mboka ezali na moto mboka ezali na danger tozali kokufa tozosila likolo logique na bino bato ya réseaux sociaux likolo logique na bino bapasteur likolo logique na bino kimanjatité na bino bamusicien mboka ezo kokende boyi na suki ici la point ya ba militaire congolais armée congolaise bande konanga ba police te bande konanga ba commando bande konanga sorte nyoso ya ba congolais o bozali bosali armée na kati ya mboka c'est vrai que ebi ke Mobutu a sabota bino na tamu boyi sabotage ya armée congolaise papa Etienne a déclaré ki yango ça fait 50 ans tozaka sous na armée moko nationale ti ezali pas sur toza na ngona bakati ya mboka boyebi ntango Mobutu abando kabola bitati ya ba Thomson na kati ya mboka mpona bamilitaire na bakopo ya loso basakombi ya madesu ezalaki déjà déstabilisation ya armée na biso bato ebele bakomprenaki eloko wana te ndeko na bino ya mwasi un jour bobenganga prophétesse nayebaka sere nanga moko ya lela tokando fanda na ye nayebisaki omoni biloko Mobutu azosala bakandi oboma mboka bajeune mingi basoda mingi ya bakrante chachu wana basoda ya badesp ya baseta ya banini bakomaki kobenga bandeko na bango bakota na kati ya camp bazwaka babitati ya Thomson wana juste alatika tenue militaire akoti mpe na kombo ya frère na ye mais bazalaki bacivile sans wana Mobutu mpe abando recruter bacivile mosusu azo kolatisa bango batenue militaire mpona kodestabilize bacongolais ntango aye kocreye mpe bagroupe oyo ya comment on appelle bureau de garde civile oyo bozomona baodombo oyo bafandi na kati ya nini ce sont les violeurs soko otali garçon wana otali ye soko okutanaki ne na butu na point ya gambela wana akoki kobikisa yo te na point moko do ozoza na infraction na ya oleka o parce que eloko elobisaka ye mpe motema na ye wana eza mabe mpe mingi makila bacongolais oyo baseme eloko wana ecréa déstabilisation ya armée
Et n'oublions pas, Mobutu tango amoni pe ke Congo etelemeli makasi. Ba Congolais ba lamuki makasi. Mobutu akomi ko recruter ba officier na biso ya milliers ba généraux ba colonel fulu wana banani. Ale atinge mutation na Kisangani. Atinge mutation wapi na Lubumbashi. Atinge wapi na Kalemi, wapi na Bandundu na Équateur. Na katikati wana babomiye batie na mai. Ezaki déstabilisation ya armée. Mais c'est vrai, surtout ça, je ne pense pas que basi la paix bangonos. Tozana ba officier o bazana kati ya mboka wana. Oto bengi ba vétérans. Les vétérans ce sont les batu oyo, bazali batu ba travailler pour na mboka. Bazana expérience ya mboka, ba yebi mboka malamu. Bozangi te bozali. Bosusu pe bozali banda ya mboka awo. Na bande kona biso ya mampinga, ngana potana na bino mingi, mais lelo na yeko potana na bino te. Na ino na respect parce que na tche numéro na ngawana, na bengi bande kwa mampinga bo benga ngwa. Boko mo nanga kaka boy, meta musu na sala musala iswa makasi, ya cc ya bokutu wo ko kondima te. Parce que ben faut ngana obimisa bino ke katumbi ya ngaki utiliser Francis Kalombo même na mariage ya mwana na en États-Unis. Pour empoisonner Félix Tshisekedi des amas sécurité des solo vrai dans un bête. C'est mauvais messieurs. OK. Alors tous on a makambo bampinga. Congo ebimi sambongo. Congo etindi bino na ba formation militaire na ba Israël na ba mboka minene. Ba mususu pe boya même awa na ba États-Unis bozali. Pona ko sauver nation wana. Congo atangisa bino. Lelo botala Congo oyo. Et comme ça yo na bipa yo komi wana na ba pété belé oza na ngona kati ya mapeka na yo. Bo répondre Congo na nini? Bo abandonner peuple congolais pourquoi? Bande konanga ya mampinga ba soda ya Congo. Ngande kona bino mwasi na yeko bele la bino bobima. Bozali belé na kati ya mboka wana. Baboma bino na yebi. Bokufa banzala to yebi. Mais vous avez l'expérience ya mboka. Par rapport à des soldats au besoin comme on a des civils congolais au balati bango teni. Respect na biso bande konabino ya basi civil. Bazo ko koti sa biso misapiti na ba sous-vêtements, mama mukolo. Bazo koti sa mama mukolo misapiti na kati ya ba soutien na ye. Bota na ndenge ba maté biso, bota na ndenge ba maltraité congolais. Est-ce que vous pensez ba mercenaires au Kabila recrutaka ba yebi Congo wana malamu? To ba yebi Kinshasa wana malamu? Zwa ba mercenaires wana tia bango kaka na commune ya Kisensu. Ayebi Kisensu point. Mais yo officier militaire oyebi mboka na yo. Eza lokola ba soda ba policier ya mboko biso to fandi. Ayebi ke soki mutu akimi to mona bande balandana na bambo na bana na bango ya mboka wa. Mutu akimi akoti na tunnel wana ya ko bibila na tunnel boya kangi. Makambo ezo le kanakati ya mboka. Un militaire bien formé. Beaucoup recrute. Beaucoup boto la paix jeep wana masolo peut changer. Vous êtes belé. Même ba major pika wana vous êtes na États-Unis. Vous avez une formation militaire na kati ya bamboka. Même expérience kaka pamba esika yozali. Opesa lité même na ba sodo baza na kati ke non na kati ya mboka Congo ko simba koto simbi koto yo. Parce que la plupart beaucoup de gens plairent. Tout le Cambodge a Minduki. Moi, en Minduki, on a eu comme Yani. Mais Kabila fait un grand don à Congo. Kabila sali ni Kabo, même ni Kabo, les autres bombes la biso lelo. Bibundelo, ils ont la carte Yambo, ils ont bibundeli. La biso, ils ont don à pays. Essentiel que tous à la carte militaire, mon commando, mon bien formé. Minduki, on a tout besoin yango. Vous avez les réseaux sociaux. Tous à la bilo kwa koliate. Mais comment? Ba magazine oza na kati ya zando wana na ba gambela na ba zigita o ba Nigeria ba nanyo na basoko teka. Est-ce que tokoki ko buka ba magazine wana te ba mama muso ba sala farine ba muso sala to sala soulèvement populaire. Jusqu'à quand Congolais il faut toko na point to komi nango. Jusqu'à quand Congo ils ont disparaître biso boye Congolais ils ont disparaître Congo ils ont disparaître na carte du monde ba de comme là la besoin monate. Les officiers militaires, soyez quand même reconnaissants. Bon, na mukabo tia peuple maboko. Botala niveau to komeli bande konanga.
na kati netonga sans se faire panier par la mort. Ne cherchons pas d'abord à nous condamner. Parce que tu sais qu'il dit, ça dit rassemblement, tu sais que là ce sont des distractions, tu sais que ne plus, tu sais que des morts. Cherchez maintenant à avancer, toi avancer, toi qui es des bossons. Bosso, tu sais qu'il a commis les erreurs, toi qui es dans la bosse dans cercle, quoi, bosse béré, toi qui sais que toi avancer. Bota la Rwandais de Baosa na ba Congolais, un tout tu m'envoies la mouki car na tongo boye, tu sais que d'abord Patrice Emery Lumumba. Mais ba belge bango mo bazo reconnaître. Lumumba de bango ba boma ye bango moko. Tu sais que na boma Lumumba azalaka nani à l'époque. La force ni tu sais que d'azalaki nango. Vous pensez que bato bazo kokufa na Congo ezali nani? Ezali ba ministre, non c'est yé moko Kabila muto ko pesa o. Force ni tu sais que d'azalaki nango boma Lumumba. Identifiez-nous, bandeko. Oui, c'est le moment où nous avons recréé des ordres. Nous avons fait des Congolais à Boigna et pas de vous allez vous en dans life. Oh, Bolanda Kanga. Bolanda Kanga, bandeko. Bon, fan de ce qu'on prend de conscience. Bon, man, est-ce qu'on combien de Rwandais sont dans les Congolais? Tous les maquillés sont en Ganasé. Moutoumou, il y a Bibel, il y a des réseaux sociaux qui, nous appelons ça le tribalisme, et nous avons ça va tourner à Est, qu'on a ballon. Nani a dit que ma Est, il y a une famille qui s'est. Si les lots Tshisekedi a profilé le maman Martha qui est là au kuna. Toi moi na moko papa Tshisekedi qui est le kuna na kombo na kasha Tshisekedi so baro ya maïté. Ba de ko bola mukala ba tuchi wa côté la biso na kati ya Congo. Bola mukala ba ngunya ya Congo. Katumbi ezali rôle azoko jouer. Na biso que Moïse Katumbi azoko pesa mbongo ba tu nyoso bino bomona ba finga Félix Tshisekedi, ils sont payés. Na zana mutu boko ba betel nga lisolo azoka 400 €. Mais quand vous voyez dans leur tendez dans les réseaux sociaux, parce que ça n'a ni pas au Kenya. N'a li bende à moto. N'a li bende à moto. 400 € pour la déstabilisation. Il y a Félix Tshisekedi. La mettre là le solo la vidéo, on se dit Barwande ba un refuge. La Katia apparaît ko. Mais déclaration Rwanda nzamba Congo à côté na munoko Rwanda. Rwanda eko cha kotanda maboko na opposition et qui misi ba Rwandais et ça qui ba maîtrise ba l'équipe ba réseaux sociaux ba lobi Rwanda opposition rada sali we na otala ngaba bitala ba tucho de ba sala na ba Congolais parce que Congolais lié ba raté Congolais dit que c'est identifié te Congolais ka soka fanda zo na kaka mutu wana za Congolais mutu wana za libo mutu wana za bo non so mutu wana ba chilu ba bien za Congolais asaka Congolais te ngalo lo ba langa ya ba Nigeria. Et ça, là-bas, on a Congolais sur la langue de Nigérian, tout le monde est aux États-Unis, on a la langue américaine au Cameroun. Mais on a droit à faire ça, on a mis le sous les États-Unis. Tout la mukabandi kunanga. Na ebike, tous amis est belé na minichou. Les lots na yaki pona luba parce que ngana une émission na la. Nazadi ko kipe sous site. To s'abonner na télé maindo mais na YouTube. La vidéo est kawana juste ya mobilisation ou sensibilisation des mots qui benga pour le peuple wana batelema. Cardinal Mosengo ko yebisa peuple congolais te ke bima na balabala bima na libele non. Peuple congolais yebo de foyer bake babokina be basala kinini batinesia basala kinini. Peuple mobimba mboki komi mai na mai solo na solo bozola mukakate. Bofanda bino kaka syndicat dokoro bosandi boy o Katumbi bofandi boy o Kabere oniko botala makambo eleki na Notre Dame no eleki na kati église o Kabila kende caméra kende caméra bando kanzela kota mena bise ko kota te Kabere oyebi nga bien oyebi ko pesa ba mbongo pe na mutu na nga po ba déstabiliser nga mais cette fois-ci nous travailler na kati ya réseau na nga caméra o kokato ko le kapete ana diaspora peko mutu ko chambu tu pona kamere ayeba ka uta ngapenda ko chambu tu pona yi bobenga ngeni poli pona Congo bobenga ngate terre pona Congo j'accepte et j'assume onga na onu mais kamera on les kate ko se tromper te que yo oza remplacer Kabila ko se tromper dans wata mkolo mote yo Katumbi pe ko se tromper noter au moins les la histoire na bango na histoire na ngope to ko zo mboka wana fiungu bo se tromper raté Olivier Kamita bo se tromper raté ba tchor, bandoki, ba diable, ba satan.
boyaki vraiment na kati etuma oyo po boya kosala mission na bino bobomisa peuple congolais boboma Félix Tshisekedi me nzambo abatelaka ye Bruno Tshibala tuchi yo tuchi oyo ya Bruno Tshibala okota na Congo kala oyeba lingala te ba Valentin Mubaki wana ba Eva Bazali vous êtes les Rwandais je vous dénonce vous êtes les Rwandais les tuchi les milliotiques vous allez finir na mboka wana ba opération pe bindako bolamuka babomi mama ya quartier Congolais afandi ke na nganda mais yo mona bana Tshibala te Tshibala tamola na bana ne partout na mwasi na mais récupérer mwana Tshibala bo violer pe bo tchai bitonga pe kuna na se aleka na ye boyebi bandako na bango te ba Congolais bolanda banyama wana boboma bango tokomi na moment un temps pour dent baza koboma biso mboka ezokokende tozana police te ba militaire na bengi bino lelo na ye ko benga bino na sengi ba militaire ba officier congolais onwe futi bino mbongo po bo libérer Congo Congo etangisi bino Congo esalisi bino formation militaire ba commando bien formé na kati ya mboka wana bozali boza pe na kati ya Congo boza mona ndenge bazali kosilisa biso bandeko na nga yo senga mbongo osomba minduki osomba wapi kamwa oyo ce qui est Emmanuel Kabila ba Congolais bokeba tous ces gens là vous monnaie que vous regardez là so vous monnaie là na kota pe na balingala vous monnaie na vous regardez vous tani la wana ce qui est Etienne Kabila wana morphologie na wana eza bino ba Congolais kamwa Emmanuel Kabila wana kazaka Congolais kauchi wapi kishi kauchi wapi ezali stratégie na bango anga na obwaka mbela diaspora mo maboyo kapona mona ki akota ki na life moko na kota ki ba benga epo bosala ba stratégie mais bokeba bango basali wana ba Rwanda ba kota ka bongo bozo sala na bango stratégie mais bazo ko teka bino plan nyonso zo ko beba ba ko se identifier bo se focaliser les missions changement de mentalité bokoye ba Rwanda wana malamu Rwanda zali mutu oyo ayaka na pété Rwanda se déguisaka parmi ba Congolais. Pe baza trop malin. Ayaka na respect, ayaka de sengo. Mais azo ko zwa bon la plan nyonso ko tracer, tant bozo ko kende boy. Pa! Et reverser. Donc on a tout ya moi no ya ko sera na bilo souscrivant Christian Malanda, un sans papier moro boy na kati États-Unis. Merci mingi maître Dona Komo Soutissa. Ya kotsala biso emission salela ki biso wana ayebi ata ko beta munduki te un pilote boro boye ya balabala ba Congolais ba komi traumatisé nani Christian Malanda Christian Boye so malanda ba kombo ango potala morphologie ya garçon wana potala kaka boye il est Congolais en quoi et là on dit faut s'attendre na garçon wana que c'est un sujet congolais congolais ça va bon Congolais a mutu koi boyo kana yebisa bino Congolais a mutu koi OK so dio ba Congolais lolenge na biso ba Congolais ya kotala wo lolenge moko na ba noir américain vous verrez que soit un noir américain zo bozo tala wazali lokola Jean-Marc Mukulumpa wazali lokola Roger Massamba wazali kuna lokola nani lokola Papi Bisikita ce sont les Congolais les noirs américains OK Kamiliotique il y a Christian Malanga oazo saka na soki Malanda sans papier mo aux États-Unis mais surtout vous les gens de Belgique boyamba kabiyamba bino batu ya comment on appelle batu à Paris bamboka na mibale bo déstabiliser pe Congo na biyamba mingi ezaka mutayele bino na munduki mbala moko bokei ba secret nyonso ya komba papa félicitations encore papa toleka ki na ye na life dernièrement et pas un de biso Jimmy Kongo na kopesa mbote na oleka alobi tosala plan ya makambo ya Congo 2 personnes 3 personnes tokoyeba ko essayer identifier ba makambo oyo yeketoye groupe toluwe basali wana toboye yango parce que cop na minute ezofungwama cop wana mutu azofungola ngo eza Moïse Katumbi eza kamitatu eza kamere o baboni penda ke Congo ekomi par terre ba déstabiliser Félix Tshisekedi bo kokate parce que ba Félix Tshisekedi basé belé OK na yo mutu elingo créer polémique
ke baluba ya biso ke baluba non baluba bato liboso na basa sima famille Tshisekedi bato bazo soutenir combat ya UDPS ya baluba ça no biso baluba parce que la charité bien ordonnée commence par soi-même ngana ko ke no soutenir na muto abandu lutter ça que no soutenir o yanga ya ndako c'est clair mundela ko ke soutenir moi na muto bo soutenir ça que soutenir moi no ya yete ezali clair ko kana o yebisa o baluba tout na tozali sima Félix Tshisekedi et ce qu'on longoni baluba tout ya Kisangani Kivu Manyema bao bazali kolela lelo bazali ba réfugié na kati ya mboko na bango bozoko bomba ba congolais pour remplacer ba Tutsi bana Manyema tout bazali sima Félix Tshisekedi pe bazali sima famille Tshisekedi biso tozala bokabwa ina bande kona biso a est o ba maloba to mo zo ba double langage o ngana zali mwana est nga il faut na créer boye il faut na créer tribalisme tout yo rwandais yo nya sakana na ba congolais mwindu tout yo no sakana na nai bato ya est baza ba fanatique papa eche bato ya est bazali bato bazoluka état de droit parce que ce sont les gens qui ont souffert beaucoup bazali bato ba nyokomi ba perdre ba bien belé bato ya est wana baza déstabiliser ce Congo to telemi le ezali pour na bato ya est fanda na ba véritable bato ya est ba rwandais te fanda na bato ya est ya solo et vous allez regretter de balela quand même Tshisekedi ndenga kufa boy biso ba congolais ya kini oyo ba congolais ba kasai Tshisekedi ya kufi en États-Unis so ki matanga ba dikwa est ba sala ki Tshisekedi wa mulumba eleki ba bikolo mosusu est nini yo ba ina Tshisekedi wa mulumba est nini yo nya ko luka tribalisme na kati na ba réseaux sociaux tuti nazala bino tina suka 2018 oyo no ba bokata kingo mais so bokati yango te boye ba nazala bino tina suka pe bokata yango te nzambe azali pour ka ba congolais nyonso basila te bosakani na ba congolais mingi ya mingi mais ce qu'on a bandoko identifier rwandais moko na moko ba eva bazali ba na zoko biba Jésus jina jenda jivu ilunga tuti ofanisi famille en États-Unis oya kolia ka pondu ba tie mafuta mbila na tabato na ngulu na kati na biyazo yo sakana na ba congolais pampama na territoire na bango ba tuti opération tebi ndoko bana Congo il faut bosala yango ba soda na bozo tala wana bolingela bango boule parce que ba yebi na bango Congo bien te ba mercenaire wana ba yebi Congo bien te salaka ke fort congolais salaka ke fort mutu moko naissance mutu moko na omani soko tozo bibebele to teleme sika moko lisanga tant bazo ko attaquer mutu moko abwakeli essence o penisi moto o a récupérer masasi to ko perdre deux personnes mais masasi wana biso pe tozo ko attaquer nini wana lamuka l'esprit congolais na bandi na komi na suka émission lelo yelo vidéo efaki eleka na ndenge esenge elekela boye parce que ezali chaud na ye nazoluka siko bato nyonso bozali koatake Félix Tshisekedi bozo atake Fabi Tshisekedi to bozo atake Cardinal Mosengo nga naza na bino droit de réponse ezali en émission changement de mentalité alors na suki awa napesi merci mingi na ndeko na biso Pasi Mokonzi napesi ye te parce que ya benginga te nazwi appel euti na kati ya Congo bandeko babenginga balobi mama Sonia Mbeli to mito elisa message na kati émission changement de mentalité parce que za mentalité le barabo solo na ba victime ba koyaki le 31 Pasi Mokonzi na mama Anto Motemi kuna na Paris nzambe ya Congo abatela bino bazwaki likanisi ya kopesa don na bango na bandeko bakoyi na se papa nanga Bruno nzambe apambola peyo apesaki don na ye po a sauver bandeko na bakufi parce que ngana sepela ko présenter batu ya bongo soko tali ndeko lokola Pasi Mokonzi azali nde jeune papa oyo alingi fierté non ya nzoto na ye alataka mais soko moni ye na kati na réseaux sociaux azalaka toujours nde tobengi bandeko mosusu basaper mosusu bandeko mosusu bozozwa conscience boya tosangana na émission changement de mentalité YouTube na biso eza telema yingi bokomona bas vidéo na ngai na Damiral TV.com ezali site ya mama Daniela na papa Amiral Teams bokotala vidéo o lisusu na Congo suki sa pas maître donnant bokotala mo pas frère na biso agistons nous MK agistons nous et notre frère phrase MK na peso pembote informateur o ya utai koloba dernièrement
que ba Rwandais ba eko boma ba Congolais ezaki faux information te ezaki fausse information te ezaki vrai ya koyebisa bino ke moto aodirige Congo siko eza Kamere parce que bato bakufi le 31 bakufi na maboko ya Kamere na mot d'ordre ya Kamere na Lubero na Jeannette Kabila alobaka lisu eloko te na kati ya mboka ok merci mingi lisusu na papa Gustave Chibangu bazali moko ya bapapa bazali koporte mpe en plus na émission changement de mentalité vraiment merci na bino mingi merci mingi na bato nyonso besadere na video ya lelo merci lisusu na ndeko na biso Yada Kalala oyo atongisami na mwa santé makasi azali moko ya bapapa oyo azali mpe koporte un plus na émission changement de mentalité et merci mingi na bandeko nyonso merci mingi bandeko nyonso émission changement de mentalité eza na posa ya soutien na bino soutien tokobengi comme financièrement bokoki kosunga mpe to mpe bokoki kosenga na kosunga mpe na aide ya kopartage message etumba ya liboso na biso tosangana tozala motu moko barwandais oyo to bacongolais kolabo ka Emmanuel Ilunga kafandaki awa kakishikishika mosusu kango wana na bosalaki kango katucho kamilotiki ya Emmanuel Ilunga kaka biso bacongolais Emmanuel Ilunga aza na mbongo aza boye où nous sommes aujourd'hui mutu bo ba yo créer désordre moko ya tina te na kati na bino ya koyebisa bino ke baluba ba tribalisme Tshisekedi abomi batu baza ba tribal Tshisekedi abomi si batu Tshisekedi alakisi congolais doit droit na ye à se prendre en charge congolais ye kolokoloba non yo ke doloba ke Tshisekedi abomi si batu tuti omandela bomona ina kwasa na bobimi te me tokoyeba bino na ba déclaration alors diaspora nyonso congolais message oyo nyonso bino bomoni ezali koleka na bino ba vrai journaliste avant ça la chrétien na mutu fo yeba message mutu fa leka bakoya kotolaka na kati ya makila ya bana na biso te bakoya kosalire makila ya peuple congolais te bakoya kosekranchaka te na pasi na biso toza nango yakoya koloba lelo oyo nga nakende obengi komobilize bandeko na nga este okende omobilize bandeko na ya batuchi wana oyo bino bokota na Congo banyama bato bazanga bamboka boya kosakanaka na peuple congolais na kati ya mabele na bango batuchi elo wana mwindu no wana peza nango ya bacongolais te alors bosakana na bacongolais te ekoki Vital Kamerhe oza tigé zéro na biso nyonso ozosala wana mosala ya punda tu n'iras nulle part Moïse Katumbi nazo travailler sur na plateforme na oyo tu kosala parce que yo ngo la sa faiblesse ya rassemblement mais yo ko ya la sa force na ya plateforme osali wana lancer combo na ngombe okomona ndenge na lancer na kati tous les Congolais boyoka que émission changement de mentalité focalisons-nous tous dans ce il y a combat ya UDPS bokoyeba pourquoi bato bazo kokima UDPS bandokyo babomi ba Congolais UDPS ezali force ya combat ya mboka UDPS ezali les seuls mboka oyo peuple congolais koki ko se retrouver les seuls partis ouais ezali parti ya peuple bakosa biloté pourquoi bazo kima UDPS a diriger te même Mundela zo kokima UDPS est-ce que koko la msepso ba congolais l'esprit te pourquoi même Mundela zo boya UDPS le loi diriger Congo pourquoi Mundela ko imposer UDPS a sangala toujours na ba miliotiko ba côté la biso na kati ya mboka pourquoi Mundela ko benga Gabriel Moki a soit disant politicien à Saint État li dame mutek ba café akoki ko benda ete po ya sangala na UDPS Félix Tshisekedi po ani eza na plan o ezali pour déstabiliser RPC Congo toza na voix nango pe toza nango peuple congolais to se prendre en charge voilà na suki sibino lelo merci na bino nyonso bo sepela kozala na biso vidéo ya lelo efali na sala ngo mulai kaka boye pour la conscience ya peuple congolais média tout bomoni ba oya ba Kamere ba passer message à Kamere média tout ba limba ben relancer message à Kamere ya Moïse Katumbi il faut qu'on zapaka ba wana parce que nous n'avons les peuple congolais n'ont pas besoin d'écouter biloko wana peuple congolais za na posa ya koyeba neni ba tchaka mutumbeli peuple congolais za na posa ya ndenge ni na koko buka pop essence peuple congolais ali na besoin ndenge ni na koko ko buka ndako ya Bruno Chibala peuple congolais za na besoin koyoka message ndenge nini akoki kokutana na mwasi ya Olenga Nkoyi alati essence atumbi parce que tokomi na moment ya suka au peuple congolais nyonso pas tomboka pona mboka na ye peuple congolais za na posa koyoka batuchi wana bazo kosaka na ba congolais ti
to peuple congolais aza na posa te ayoka ke o mwana moko boye ya Kivu moko boye bazalaka te toza na bana ya Kivu awa bien que Paul Kagame Museveni batinda ba Rwandais ebele na kati États-Unis po ba étuver ba Kivusien moi qui vous parle nakutana na réunion ya ba Kivusien bana manyema ya solo solo tozalaka na bango mutu akosa bino te ok nakutana na bana manyema ya solo solo ona osolola na bango o balelaka mpo na Tshisekedi lelo azonga même vivant bakosa bino te batuti nde bango bazosangana na peuple congolais. Voilà, merci mingi Dika Chala namoni bino nyonso bokoti mais to partager ka message oyo ezalaki mobilisation wana ekosala mingi na baofficier congolais botelema bapaster bomoi epai watu bokomi lelo bolakisaki ezaki boza na peuple wana oyo basungaka bino bakotaka na baeglise bazokoboma bango bandeko na biso bamusicien lelo na bandi ke bino nyonso mpe boye kose rendre compte ke boza mpe na danger toko mpe wera wana ndenge akotaka na concert lokola boyebi azaka so pd ya kabila so bmv ya kabila bokopanze pa libulu epuis bobosana te ke fali pupa auti kobomisa auti kobomisa pichu falanga na kati ya Afrique du Sud fali wana aza na problème sérieux na mama Sonia Mbele nakozongela fali na mikolo koya na kilo oyo otangisi wana esika okoyeba ke moto oyo milukeli na kati ya mboka wana ekosila kote fali na kodestabilize na tout et tout mwana oyo bomisi wana na congolais mosusu bati koboma na Afrique du Sud awa baza bacongolais me boyeba suka na bino ezali voilà natiki bino vraiment toyokana na bino tosangana topartage message oyo soki ezali na bato baotélécharge yango soki boyibi yango nakozonga lisusu lobi mpo nasala les mêmes messages eza kaka na motu na ngao ti ekofamba merci napesi bino merci toyokani na bino mbala ya nsima nzambe ya kongo abatela bino lobi to après lobi nazokota na émission ya mobilisation nalobi bien mobilisation mpe sensibilisation ya kopesa peuple congolais kanda oyo bakolokotela ngai arabe oyo ya Moïse Katumbi batobola ye naoluka sikoyo bato ya Moïse Katumbi na baréseau sociaux bofinga Félix nga naza na bino okoka soki okoki te okima médiatique telema ndobe yango na moto ezosala siko mosala ya UDPS et UDPS oyo eza kokambama na jamais Kabundu na Félix Tshisekedi yango ekofanda na Congo yango biso bacongolais tout ya diaspora tosadere na parti merci bonne nuit na bino nyonso nzambe ya Congo abatela biso toyokani na merci